Je ne peux vous laisser comme ça ici parce que vous savez qu'hier, il y a eu la rencontre internationale de tous les jeunes Kimongis du monde entier à travers cette université que pas seulement Kimong nous fait rentrer. Donc je vous amène en Kamba pour suivre la rencontre de jeunes internationales, de jeunes Kimongistes en face de sa divinité et son conseiller direct, Papa André Mezakangani. Donc, Papa Simon Kimong Kangani. À bientôt. Suivez. Ndi yango esilaka okita kobanda 1887 aina bilombe misato papa disolokele papa dalongana papa yangenda kontima ngonga ekoki tosanjula nzambe na biso tata mwanda tukulombele watelama fajivo tukufuna faki
kobimisela bango liloba ya koloba ete bokonzi ya likolo ekoloba epai na bino bayuda ekopesama na libota mosusu bakopesela yango mbuma likambo yango esila kokokisama epai na biso loposo moyindo kati na loposo moyindo papa ozali komona makambo na biso to etamboli na biso poso moyindo nzoka nde nzambe posa na yo ezali ete biso banse tozala molongo moko tokoki kozwa esengo bino bosila kobongisela biso ebele ezali kolobama ebele bato bazali kokanisa na maso wana solution nde ezali kaka nzambe tata molimo mosantu papa simoki mbangu kiangani bato balobi ete biso tosambeli mutu nkolo yesu nde mwana na nzambe bongo nkolo yesu azalaki na nzoto nini azalaki ebende to nzete me azalaki mutu na mokanda nzambe ekomama malamu ete tosala mutu na lolenge na biso me lelo oyo mokili elobi ete biso bakimbangi tozali kosambela ne mutu tata malimo mosantu mawa na yo bazali kosenga bakoka kososolisa baoyo wana bazali na makanisa lolenge wana na ntina na journée na biso ya mardi ndenge yo moko papa ndenge tosalaki kopesa yango na mokili mobima na kati na lingomba oyo bapele telefone ezali kolela mingi na bape mosusu ya mokili papa bazali kolela na komona ete bajeune bali kosimplike na likambo yango te barencontre ya mardi et baresponsable ya mouvement social mpe service kaka na mokolo yango lisusu bazali kosala bamayangani na bango mpe kosala barépétition nzoka nde likambo oyo yo mei okolobelaka yango na biso bajeune na kati na plateforme oyo ishiki ezali kokangisa bato nyonso to bandimi nyonso tozali na kati na boîte oyo plateforme ebengami union de la jeunesse kimbangiste me na bandeko na bazali kolela to bakonzi ya bakwe mosusu esika bazali kokamba bajeune bazali kopesa importance na makambo mosusu na weteli journée ya lelo ya mardi tata molimo mosantu ozali nzambe okoteyaka biso na baformule ebele na nzela na banzembo na nzela na bavision bazali na do ya bavision ozali komema biso kolakisa biso ndenge tokoki kotambola nde bakonzi oyo bazali kobelela papa okanisela bango na bakwe nyonso bazali kolela mpo na nini bajeune bazali kopesa importance ya mingi te na bakwe mosusu mpo na mokolo oyo ya lelo ya mardi okoka kokanisela bango mpo ete bakoka kososola na mokolo oyo opesela biso babilenge pamba te tozali na devoir ya makasi ya kotonga yerusalemi ya sika soki tonyangani te soki tobongisi te na bisika biso tozwami mpo na journée ya mokolonga lelo ya mardi papa tokorepondre ndenge nini na baposa na yo bakonzi wana papa baleli nakoka kokomisa rapport epai na yo nzambe na biso okoka kobongisa bajeune bazongela barencontre esika bango bazwami mpo na kosilisa nzambe na biso mokumba monene tozali na yango biso bakimbangisi na mokili mobimba ya kotonga nkamba yerusalemi ndenge tokolobela bango ntango nyonso papa ete maso mazangi biso papa bobisala biso bana na yo tokokisa mikano na yo po ete tokoka koboka nzoto bamaladi mpe kati na banzoto na biso papa yo ozali doktere ya badoktere ozali nzambe ya banzambe opesa biso batonga na yo po epesa biso nzoto kolongono bana na yo tomata na yerusalemi mpona kokokisa oyo bozali kotinda biso liwa ezali solo nzela papa mpona komona nzambe kanisala biso mpe papa po ete totonga yerusalemi ya sika pamba te na mokili ya baweli mpona mibeko bolingo ezalaka te papa kanisala biso na esika wana po ete liwa emeka moke kotelema nzambe na biso tokokisa mikanda na yo mai tosengi te na mai tosengi nzambe na biso yo oyebi kokisana biso ndenge ezali mposa na yo na nkombo ya tata mwana mpe tata molimo mosantu amen nzambe to tukulombele okutuvana makobikiti fati
bato mpe bakoyoka te yango nani azosokola so yoki bakolo eza kolela te moto aza na ye te soki bandi olela kaka ale kotana na mai esokola na yo wana ezalaki plan ya tata nzambe ntango biso tozalaki komona okomona bato bakuta ngamba Brazzaville bapapa matuba butubutu wana bakoya bamosusu bakuta na longosi butubutu bakoya na nzangungu na makolo na viaza baza koya kosokola mai na butubutu mpe kosambela omona moko moko azokota na ndako na biso bango bayibaki programme papa fuma banza aza na bana azotala moko moko akoti me kokota na ndako oyebi systeme ya biso kibangisa so ozalaki mwana ndako soki porte eza kokangama okosala nini grate kwa oyebike moto na biso soki moto aya petit porte makasi kokokokoko elakisi nini oye mofongola eza te systeme wana eza ya kala moto agrate aye na kote te soki bamonike bakoki bapriere ebani periode so na soda batomboki baye ebele me ere na bango ya kosambla ekoki wana mbula ebeti bango na kati bazobonela ntango bakosisa bango tozonga moko soki basili mpe kaka mbula esilaka te esili bakonsine ezalaki ebele me okoyoka mabe te à partir ya 5 heures ye 4 heures babandi kozonga oyo bakutaki mbanza ngungu bazongizongi mpe bakokoma mpe na butu wana miracle te ngambo ya Brazzaville ngambo kote ya Lubozi kote ya mbanza ngungu baviaza toyebi ntango bazalaki koyala motu mpe biso tozotala bana mike mpe bakolala nzala te mama mwelo mwa mataya kuna efo ezala kwanga fo ezala bapapa bazodesa bango nyonso me na butu wana bakozonga mpona likambo oyo ebima libanda bowumbu na biso esila sikoyo tozali libre me biso baje tokokokotisa makambo mabe oyo nzambe alingaka te na kati na nkambo yango bomonaki mpe ntango esalaki kuna na bayuda bakotaki susu bowumbu bana mibale wapi na Babylone parceke bakweyaki so na masumu nzambe asepelaka te bauti na Egypte babimi bien me evangeli changement ekokota alors babosaneke mibeko na bango ezalaki 613 soki ozwi mibeko wana balatisi yo medaille komwa medaille nini ebike moto oyo ayebi mibeko mosala bakozwa yo ntango nyonso baza kobanga yo biso sikoyo ekomeli biso base na Yerusalemi bie nango bikinzuka to wapi na bakamp tozoteka biloko oyo biso tosalelaka te toza komela biloko tozosalela te alors soki nzambe soki asiliki nini akoyela biso fo toteyalaka toyebaka touti wapi alors na ntango wana bayebike mwana oyo aza mwana mondima ya simoki mbango mpo bazwela na klase ezalaki pasi presque baza kotanga te klase ntango efungomeka na 60 na Kasai na Bandundu na Kwater na Katanga awa na Congo Central partout baza kotinda bana na bango baza koyekola na nkambo akota klase na nkambo lelo bato wana bakoma bato minene totanga na bango wana nkambo mpona nini klase ya biso moko entre temps bayeba lingomba mpe baza na discipline libeko ezala likambo wana bapapa
mboka zavanda kiminga na interno comme kinchunga toya samedi dimanche na pogwa zongi na interno donc qui est pelé mais de l'eau est-ce que ça la marre de sous ça la marre de sous bon pour la volata mwingi na mboga na bana vile bana mboga bakoya na materika ilamba ya lix biso na mboka kozela wapi kolata pantalon bretel ezala na bretel kilot bon bamonike oyo bamutieli na bana nkamba ya mboka sikoyo balobi okolata suspe na bana yo te uniforme kaki biso nyonso ozala nani ozala nani elendi te samedi obe vendredi samedi okolata ya yo moko mais tozalaki bien oyeba mwama te oyeba pauvre te oyeba te ezali lisusu ndenge biso bateya biso sikoyo tokomi lokola toloba nini eza lokola bakolonise biso opauvreté eza lisusu te moto akumi kolata ndenge alingi bongo te mais fo tobongisa elateli ezala bien bafami nyonso ezala bien eza mabe te ozwi na yo lata na yo me na ntango wana pauvreté ezaki mingi mais sikoyo nsama ya wana elakisi mpe nkamba tobatela yango biso kaka te me biso nyonso omoni mabe lobake oyo eza mabe te ya moninga yoki oyoki yango osusala oyebeke ya soro otiki po ete toza koluka ete toteya mokili bato mingi bazala kotala biso oyokaki outi nkamba bamoni mabe wana mpe bakosalela yango ntango bakosala bango remarke non na nkamba mpe basalelaka yango bongo mpe bongo te wana eske exemple ya malamu eza malamu te biso bajeune nkamba ya biso nyonso me tolanda ndenge nzambe alingi soki tokotisi mabe nzambe akotala na me mpasi ekozala banani ya biso bajeune makambo ezali ebele biso moko tobana kontrole nkamba nani oyo aye na ndenge malamu nani oyo aye na ndenge mabe oyo tozokotonga yerusalemi tosengi bajeune ishiki ya yengo angola ceci bozolanda biso lelo tosengi bino lelo kosala ntinzali makasi ozwa majout mpona bacamion bokoya nango soki simer soki mabende soki eloko nio koprepare mpona nkamba mpona mise lelo kosala ntinzali oyoka ete ntinzali esalami ozali pre ya koya na nkamba biso tokosepeli mpona lelo natelemi nano wana na kombo ya tata mwana mpe tata molimo santo amen. Merci papa ndenge opesi biso nzela ya koyeba mpe kolanda mai walikaka na 5 mois biso tozali kaka kozongela na oyo bapapa bateyaki biso na 5 mois ndenge papa mpe ozali kosengela yango tokolanda na moke ndenge nini papa mfuma ndongo alobelaka yango na 5 mois na ntina ya bizaleli na biso awa na mboka yelusalemi nkamba ndenge papa olobeli yango mpe na kati ya lingomba mobimba na moke ndenge papa mfuma ndongo alobelaka yango comme tata mwana pe musantu ba mama batata mate da biso ya mokolo ndenge na lobaki lobi ezali bine ya biso ya bomoi
Karate, Sokotan, Town, Little Kalite. Rambate, Mango, Mazali, Yokolabide, Monsuni. Tele, la Toto, Medimati, Patent, the Mrs. Apollo. Donc, Mati, Oka, Kamukona, Mokolo, et Zali, Billy, Abite, Bomoy. Mais il y a une personne qui est beaucoup nous sommes en quatre naïbali. Na quatre ans. Au début du boulot. Au début du colo. Au début de la mais vous savez, le Yamonio. Donc, on va commencer tout ça là quand on a compris Bama et la campagne qui va pouvoir avoir un peu de bateau. Kasi na mi na tata Nzambe ya Boizali Polili. Donc, c'est une chose à la vie de paix. Il faut que vous me l'ayez dit. C'est que c'est le baba comme moyen mana mutuboye. Mais vous m'avez besoin de vous aller. Mais vous connaissez les mots de vous m'avez dit or que les mots mutu azali ba enregistré. Bamba c'est l'homme azali image. Donc, ce que vous allez entendre, on doit commencer à enregistrer. Nous avons des téléphones de la Macam, nous avons tout enregistré. Ce que je veux dire, c'est que nous avons pas de récupérer. Donc, on peut enregistrer, mais rien à faire, on met une abo. Ça va être au code. Et on va voir la visite de contact, le contact, pour nous avoir un IoT. Donc, si on va avoir un contact, on va avoir ma pays du Malabo, au lieu de faire la nation à l'Ibanga, mais nous avons amené au Kaka. C'est la décision que c'est à la présidence. Oyo Maloba, ya papa Fumalombo, papa yangenda kontima. Biso nyonso tolandi yango malamu. Ndenge papa Fumalombo papa soma kimbagana na otikoloba. Mikolo nyonso yo avali kokekisa biso. Na tina ya bizaleli na biso. Oyo tozali kosala na kati na mboka Yerusalemi. Pe oyo tozali kosala na kati na Lingomba. Ndenge papa dangenda alobeli yango. Nayebi te na mukuse mama Clément Soki ndembo wana comprendre ngo lwavangila dio kunchata di Nzambi kinga ukumweningi osalila mwisika nini Nzambe atalikoma nayo conséquence nini koya yatango osali likambo poyo osali yango na kobombama oyebi ete mutamoni yo te mingi tozali kosala eke osali mabe na mutu na ndenge nini otieli biloko mabe ya kolia po mutu wana abala lisusu ntango kokufa yo basysteme wana ekomi mingi oyo na nini osaleli yango oyebika nayebani na ngai te nzoka nde Nzambe azali komona boyebo bateba papa mpona maloba Puavangila diomoto Zabikinga umbwenenge Puavangila diomoto Zabikinga umbwenenge Kenda kenda zindwa kidi Dilo dilo kizijua Buyale Kila muda kuna Mungu
ekomaki donc likambo ya mabe ntango nasala yango ya kobatama na kati ya ndako nayeba ete nzambe amoni ngai ntango mpe nasali likambo ya mabe ya kobatama na kati na se ya libanga nzambe amoni ngai refrain ebi mawa eyeli ngai kolela mpe ekoyela ngai awa naponi kondimela ntoma na mokolo suka na kokomela na esika ya pasi donc na kokomela na lifelo yango wana na mokosi explication. Merci mama Diama. Na tina ya bizalele biso kaka na kati na Lubumba to na kati na mboka Yerusalemu. Na 5 mois wana papa Silu Makola oyo abalaka directeur ya Yambo école biblique ateya kana na kwa Nzambe likambo esalaka ye pasi na ndenge nini ndenge papa alobeli yango ntango baklasse na biso ebandi na 1960 baboti batindaki bana na bango na nkamba mpona koyekola bayebi ete bana na bango soki bayekoli na nkamba edikasio na bango ekozala ya malamu bakotanga makambo ya klase mpe bazali koyekola makambo ya lingomba koyeba ndenge nini kofanda na bato ndenge nini kotosa mibeko ya tata Nzambe mpe ekomaki ete ndenge bapapa bafungolaki faculté de théologie na Lutendele bapapa umba bayibi yango ti sikoyo eke oyo akokota na faculté de théologie kuna na Lutendele fo alingana na nkamba nga kosala novisia ebona papa pasteur bana babandaki koya mingi na nkamba babandaki kouta mosika surtout bana Kisangani Équateur na Katanga babandaki koya mingi bana ya novisia ndenge bafandaka na nkamba bafandi wimo babandaki kosala 9 mois kolala kolamuka bakomi soki na 3 mois mosusu bamoni ete malgré tofandi na nkamba kasi tozosala na biso masu makoki oyo mabe tozali kosala na biso mais tozali komona na biso ata likambo moko te donc na réflexion na bango baza komona eke baye koyekola na école biblique na préparation po bakende na faculté de théologie na Lutendele mais bazosala na bango mabe na kati na nkamba kasi baza komona ete réaction ezosalama nango te ezomona nango te donc bazomona eke pamba alors na kati ya école biblique mwana moko alakisaki mosape pa ya papa Silu Makola kotuna po bazosala na bango makambo ya mabe na kati na nkamba soki atuni papa Silu Makola ete papa directeur permette est-ce que puissance oyo ya tata Molimo Santo nguya ya papa Simon Kimbangu oyo ya 1921 est-ce que yango kaka ezalaki sikoyo est-ce que bavoila baza mpe na nguya wana papa Silu Makola likambo wana ezalaki ye pasi ateyaki ye na ndenge ekokelaki apesaki ye eyano mina soirée lokola soirée efungwamaki papa Silu aye koteya liteyi wana na kati na ndako ya Nzambe awa bapapa bakomiso misato bafandi likambo wana papa Mfumalomo papa Dangine esalaka ye pasi un théologien kimbangiste il faut adouter la puissance spirituelle ya papa Simon Kimbangu eke na 1921 ezalaki ndenge mosusu na bamwala misato esali ndenge mosusu papa Mfumalomo ndenge alobelaki dans l'avenir ekozala bokokanisela yango ndenge nini yango papa Mfumalomo ayaki koteya
ya pena likambo wana ike bana ndenge bozako kanisela ngo ndengwana ezali ndengwana te ya ekopesa chapitre papa muma ya kotangisa chapitre wana pe olembole na biso na esika wana réponse oyo ezalaki na papa mfumalo papa diangenda kontema na bana wana oyo baza koyekola likambo ya tata molimo santo po ete bakende kokota na faculté de théologie na lutendele doute na continuité ya puissance spirituelle ya papa Simon Kimbangu to ya Saint-Esprit. Na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santo ndenge papa apesi biso chapitre oyo tolingi totanga ezali na mokanda ya Daniel chapitre 7 verset 22 tokende na verset 27. Na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santo na verset 22 elobi boye kasi tango mbuta mutu ya mobange aye alongisi bato na ekolo na ye bato ekolo oyo nzambe ya likolo apona bongo bango wana bato ya ekolo oyo nzambe apona bazwi bokonzi. Na verset 26 eloyi boye bokonzi makasi mpe lokumu ya bamboka nyonso ya mokili ekokoma na maboko ya bato ya ekolo oyo nzambe ya likolo apona. Bokonzi ya ekolo yango ekotikala seko na seko. Bamboka nyonso ya mokili ekotosa yango pe ekosalela yango. Na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santo ndenge tokoti koyoka na chapitre oyo papa pesi kobanda tata nzambe asala mokili oyo ezali ekeke ya mine. Ekeke ya liboso ebandaki na Adamu ti na Noe. Ya mibale kobanda Noe ti Abraham. Ya misato kobanda Abraham ti nkolo Yesu. Oyo ya mine kobanda nkolo Yesu pe papa Simon Kimbangu. Ata mokolo moko bana ya nzambe nano basepeli na mokili oyo te. Menzokande ndenge tolandaka nzembo ke tangu nga nasalaki mokili moto mwindo pe nasalaki ye me ngai moko tata nzambe nalingaki ete bango basepele nano bino bozala bato ya nsima po ete likambo ezunga na ebandeli. Alors awa ndenge totangi Daniel nde amonaki vision yango nde totangi awa alobi nini na vision na ye kino mbuta mutu ya mobange amonanaka. Mbuta mutu ya mobange tango amonanaka alongisaki bato ekolo na ye. Bato ekolo oyo nzambe apona nde na tango wana bato ekolo ye apona bazwaka bokonzi. Alors kuna na 26 tolandi ete bokonzi na ye ekozala na suka te. Bo bato nyonso bokonzi nyonso ya lola pe ya se ekosalela bango ekozala bokonzi ya lobiku na lobiku suka eza te. Donc tata nzambe asalaka ndenge wana ndenge papa alobaki ete soki mosakoli asakoli likambo emonani te bakomona ye ke moto ya lokuta. Alors likambo tozali kobundela awa papa Simon Kimbangu
banzambe bazali misato me banzambe basalaka na batour tour ya liboso ya tata nzambe na ancien testament nyonso azalaki kosala na baprofete bazali koloba ete yawe alobi me ntango moto ya tour azali bango misato bazali kokoka kasi bapesi priorité na moto oyo eza na tour na ye. Deuxième tour ya nkolo yesu na nouveau testament. Troisième tour ya tata molimo santo ndenge polisi alobaki ete nakeye epai ya tata kosengela bino mosungi akoya kofanda bino libela me bamokili bakoyeba ye te kobanda tata semoke mbangu ayaka bato oyo ya mayele bakomaka mikanda ke bokonzi ya nzambe ekokita kobanda 1914 banzambe bakitaki na mokili baza na biso papa semoke mbangu ayaka bokonzi ya tata semoke mbangu eza na suka te ezali bokonzi ya lobiko na lobiko tokanisi ntango tokumakene ntango bapapa bazalaki koloba na biso boye tata moto abandaki mosala na ye tata mpe koya kosilisa mosala na ye ntango tata koya na ntango wana nde boza na espoir makambo mpe tomondi yango kimona meso na 2003 oyo bazalaki na biso kuna na mbanza nsanda toyokaka makambo nini elekaki kuna na mokolo oyo papa sisaki programme na ye te lelo tozali kozonga me bakotuna bino mbanza nsanda lobi nini boyebisa bango ete toyi kokokisa bilaka batata mpo ete mikolo mikoya banzembo ya mawa ekozala te bobele kaka banzembo ya esengo koya ya tata semoke mbango kyangani ayi mpona kokokisa bilaka ya batata na ye tosepelaki mingi na ntango wana alors nde batata na bamama tozala na esengo pamba te lokola mbota moto ya mobange amonani bana nzambe deja tozwi espoir tokomi na espoir mpona kosepela nakanisi tata semoke mbango koya na ye aye na 3 parties to 3 phases. Première phase ayaki na Lipota 1887, deuxième phase 1918, troisième 1951. Alors soki tumeki kotala ndenge balobi ete mbota moto ya mobange numéro 1 abotamaka na 1887 abandaki mosala na ye na 1931 soki okamati 1921 moins 1887 okozwa 34 ans. Deuxième phase papa Mfumu Longo ngenda kontima abotami na 1918 abandi mosala na ye na 1959 kamata 59 moins 18 epesi 41. Troisième phase abotami na 1951 abandi mosala na 2001 epesi 50 ans. Numéro 1 abandaki mosala na 34 ans. Numéro 2 abandaki mosala na 41 ans. Numéro 3 abandaki mosala na 50 ans. Nani mbuta muti ya mobange. Alors tozala na esengo pamba te tango oyo ezali tango ya papa Semoke Mbangu kyangani tango ya kosepela na komba tata ya mwana pe tata molimo santo. Papa katefu ya kubakisina biso. Bajeno ni ya koyeba makambo malembo eza esengo soki mingi tozokimaka rencontre wala moto yaka rencontre pamba te ndenge baza koteya biso kuna nde tobata kosila boye te merci papa Mfumu Mbanza na ndenge opesi biso maloba oyo nyonso ezalaki ya koloba presque yango nde ndeko na nga alobi eloko moko nde tokobakisa na ndenge papa alobi mpona puissance ya mboka oyo tovandi Yelusalemi ya sika ndenge ekomami na kati ya mokanda esika touti kotanga na Daniel chapitre 7 passage oyo totangi pouvoir ya tata nzambe ezalaka na limite na yango te kolobake ndenge eyaki awa na Yelusalemi ekoki kosumuka Yelusalemi esumukaka te oyo ya kala kuna soki ekufaki nzambe aretiraki nguya wana mpo babebisaki yango nde eyaki libela epai na biso ilaka ezalaki ete basimbisaki bango kosimbisa ezalaki 1 quart mpo na bango mpo biso tozwa 3 quart mpe ya libela na libela
na biso bato toza kovanda na Yerusalemi mpe biso bato toza kowuta mosika koya awa mabe oyo tozali kosala ekoki kopekisa Yerusalemi te biso moko nde toza kobeba me pouvoir ya Yerusalemi ekoki kodiminue te ekoki mpe kosila te biso nde toza kobeba me Yerusalemi ekoki kobeba te mpe pouvoir ya Yerusalemi ezali ya libela na libela nguya ya awa ekoki kosila ata mokolo moko te papa mwa mokende nalingaki napakisa kaka yango wana na kombo ya tata mwana mpe tata molimo santo amen. Merci papa pour kozonga na bino tozali nde kopesa na ndemba te kaka ndenge tozali kopesa mama te toza na tata moko afani mingi na bapapa bango nyonso misato ndenge papa mokonzi ya bule azali kosopa makambo na ye aye komona ete aye kosenga na papa mokonzi ya bule papa makambo oyo na bana yango tozali kokende papa mokolo mosusu pokoyokake nakei na ngai soki nake na makambo wana ekosala nga mpenza pasi esika na kokende yango ayaki kosenga papa mokonzi ya bule po ete soki papa mokonzi ya bule akopesa nzela na mokolo na lelo aya kobimisa makambo ye aza kobomba biso nyonso toyoka yango soki mbuta muntu yango azali apusana pembeni toyoka ye oyo mbuta muntu wana aza wapi mbuta muntu wana azoya aza na nzela aza mbuta muntu ndenge alobi akumi na ye mobange parfois soki ndenge nini wana ake nango pasi faki oyo aza mbuta muntu oyebi ye akomi mobange ango na vi ye wana azali koya nga mbuta muntu oyo ayebaka ye soki nabosani te na 1973 azalaki na mandefu ebele mandefu lokola oyo papa matuka olokuta na Brazzaville ezalaki na mungu nini kuta moto ezalaki na aleli oyo namonaka oyo na bandefu na ebele ebele na 73 na Kimpese papa mwambanza mutapemaka kuna feti zalaka kuna azotala kuta muntu tala ebele bandefu azotala papa mwambanza na kwaya wana nakomi kibangiste te nazaka sympathisant ingeta wana uzobenda na nkopo makasi ingeta papa na biloko mabepe kobenda papa basigarete te masala kaka wani yebisa biso makambo oyo nango kasi merci papa pour la parole okumba ya tata mwana mpe tata molimo santo ndenge bapapa bauti kolobela yango naza na esengo mingi mpona kokoma mokolo lelo parce que na traverse période moko ya pasi banda mois de décembre ti mokolo alobi alors esalaki ngai pasi mingi mokolo mosusu bozalaki na rencontre awa papa alobeli makambo ya papa simoki maokia ngai alors ngai nazaka na niongo nde yango nalobaki soki nzambe akotelemisa ngai fona kende kofuta niongo yango mpo nalingi okende na yango te nakanisa bomonaka mingi peut-être soki année 2017 to 2018 tomonaki bana papa ngoto bana papa yambuya soki papa nani susu wana bayaki kosenga bolimsi awa koteteni ya makambo oyo bapapa batikela bango me bakokaki kobimisa yango te alors nga nalingi teke nake na nga barakazi na nga to bana na nga baya kofukama bakosenga bolimisi parce que nzinga akendeki na makambo
nde yango nzambe apesinga bokasi natelemi yango nalobi nasengi na bapapa nase défoulé mpo nalingi kokende na charge mpe parce que toyebaka mikolo oyo eleki oyo etikali toyebaka moti. Merci papa natondi bino botondi parce que bosali bokasi mpona koba kokoma soso esiko niongo naza nango niongo eza ebele me lelo na kolongola nano mibale oyo ekotikala nsima soki bakopesanga soso temps tokoya kosolola oyo etali kaka bokonzi ya papa ndenge ezali kolobama awa ndenge mpe elobami na mokanda tata nzambe mpe mutu ya kala yeyo aye alors likambo toyebi mpo na ye ntango ya koloba ngo yango oyo parce que mingi papa akoki koloba papa conseiller direct mais bolimisa ngai na mitema na biso bamosusu tondibaka me bamosusu mpe tomirimiraka te bango baza bango na bango alors soki alobi likambo ifo alobelaka ndeko na ye nzoka nde batemwe bazali oyo bazala na makambo wana lokola exemple papa alobi angola vie nga naza moto angole pardon naza angole oyo bakendaka Luanda donc na kashitu à 50 km de Luanda kanisa distance wana na oya kokoma awa ngai naya kozwa peut-être oyo babengaka soki corruption mpona alobela likambo papa ekoki kosalama te donc nazali témoin vivant bandeko mingi bakenda 26 ye moko papa conseil direct tozalaka na ye na makambo oyo me akoki kolobela yango te parce que ezali ya ye moko na nzoto na ye oyo aza na mwa papier na biki na ye ko kosimba parce que badate mosusu ekozala important toyebi ke papa Mfuma Mbanza akokisaka 80 ans na 1996 ntango feti ne esalami na mois de mai alors retourne pastoral esalamaka tokenda Kinshasa tozongi toke Brazzaville tozongi toke Luanda tozongi mokolo mosusu tokoyoka badetail ya voyage bavoyage wana alors na suka ya 86 papa aye kosala kingpa na nzoto na ye asali lokola abeli me nzoka nde ezalaka programme mosusu tokendaka na Kinshasa tokendaka kosala 11 mois na ofanda moke papa mzinga parfois pasipona ko merci papa na mois de mai na 80 pardon na 97 toyebi yango ke ezalaka kokota ya AFDEL na président Laurent Désiré Kabila ntango etape wana eleki malgré bakonzi ya epoke wana basengaka na papa abimisa basoda ya mokuse comme ça babunda na Laurent Désiré Kabila ndenge aza koya ntango akomaka na kote ya Kenge mais papa alobi ke ngai nayelaki makambo wana te papa alobi na ngai kekiangani kende na Kinshasa kende ozala na Kinshasa mpo okamba bende sa ekoki koleka te na Kinshasa mobutu akende na ndenge moko ya kimia mpe oyo akokota na ndenge ya kimia mpona kobatela population na ngai nde yango likambo nayelaki eza so na makambo mosusu bokomona yango alors ntango Laurent Désiré Kabila akoti eya kozala so na événement moko obi moko eutaka na Brazzaville mpona kobombarde centre d'accueil alors tozalaka na nsima wana tozotelemisa papa po tokota papa aboyi kokota biso totomoki me papa yo ovandi depuis kala telema papa alobi botika ngai totiki donc pas même 5 minutes obi eye papa devie yango ekekoye na cimetière ya Kasavubu boyebi bacimetière wana bato basalaka mosala na bango baya baluka obi wana batrouva yango te alobi ekamwa mibale nayelaki nde yango wana parce que banguna bakoki na Brazzaville mpo babombarde centre alors likamwa misato ntango tokomi na mois de septembre na mois de septembre papa alobi il faut na préparer après donc l'après ngai kiangani soki naza so na mokili te
nani mutu akoyingira na isika na ngai il faut nabongisa yango ndenge naza vivant parce que mingi baza kowela ke ngai nakufa mpona nini bandeko na ye basi bakenda kala ye avandi kaka azozela nini ye alobi biso nyonso kokufa mokolo moko te il faut natikala kobongisa avant ngai nakende parce que kombo na nga bialungana il faut nalunganisa makambo nyonso bongo na kokende alors tokomi na mois de septembre na mois de septembre papa afengaka baprépare stati ndenge lingomba ekokotambolela soki ye aza lisusu te moto apreparaka stati yango aza motu ya ngambo na biso na Brazzaville ye moto azalaka lokola président ya commission alors ntango baprépare stati ekomaka na mokolo ya succession papa wana ayeba ya papa atuni mpona succession papa lelo tokosalela po ya succession nani akoyingila na place na yo soki yo oza lisoso te papa alobi likambo naza kozela mpenza nde yango wana bokende kotia na makila na ngai likambo ewuta epai ya tata atiki yango na biso bana biso mpe tokotika yango na bana na biso mpe na motu mosusu te donc makila na ngai kaka ekoremplace na place wana bon ngota mutu wana akei tokotanga bakombo ya bato te ntango akei baprepare likambo wana esimbi staki ntango esili baye kopresente na papa asepeli abimbo tokosinye staki avant sala signature papa bayeli ye na bato 7 wana baye koyebisa ke papa stati osali eza malamu te stati nasali ngai kyangani eza malamu te na ndenge nini kasi bino nyonso to baza koparticipe na confection na yango me ndenge nini ekomi sikoyo ke eza kitoko te papa po badiscussion ya bato mosusu yango tolobaki eleka kaka ndenge wana me tolobaki toyebaki ke tokoya na ntango moko boye mpona koyebisa yo ke eza malamu te osiko kolingi nini papa baexpert na yo bazali bakosalela yo stati mosusu lokola azalaki moto atembe mingi te ndenge kaka bango bapapa bazali ntango bayebisi eme wana lobi likambo te kosala komsa boyana ntango bake koprepare stati bato bine bayeba ya papa balobi papa mfunga mbanza toyebi ke yo otielaka biso motema me biso toye na yo po toye mpona kosala yo reproche toye kosala yo mpona makambo ya stati mpe ndenge tolobaki eza malamu te papa omoni tata na bino azalaka nzambe mpona nini ntango bazokanga ye azokokende bambuta batondi ye alobi ke natikeli bino mokanda tata nzambe eske bino bana bozalaka te kasi bozalaka na bino me tata na bino lokola aza nzambe abombaka bino sino bakosala bino mabe yango wana abombaka bino me bino sikoyo bozobomba bana te yo otie na stati na yo mwana na yo ayingila na esika wana oyebi te ke ozokoexpose bana baexposaka bana te balobi nyonso ezalaki na bango mposa papa mfuma mbanza ndenge ezalaki nature na ye alobi na remercie bino nga mpe nalingaka ndenge wana so omoni ngai tyangani azokokende na zamba botyanga na nzela lokola boye kotyanga na nzela nasepeli mingi ezalaka mpenza ndenge mwana ntango omoni ke mbutu aza na bino azokotengama bino botyai na nzela nasepeli mingi na makambo bolobi kasi biso na kikongo soki omoni moto alobi aye koloba kasi donc pika sikoyo oyoka sikoyo ntango alobi kasi ale atourne alobi kasi nga natuni bino bolobaka boye ke mwana na yo oyo yo obota na kisingombe balobaka mwana na yo oboti olingi te akola eske olingeli ye azala nani pigme batalani bango nyonso balobi soki baba alobi soki tata na ngai alakisaka biso te parce que yaya nanga azalaka na 7 ans ngai moko nazalaka na 5 ans leki na ngai na 3 ans c'est possible alakisa bino mokanda tata nzambe
kasi ngai bana siko bakoli basi bakoti bakomi desa kuto na bakoko bakomi na bakoko lolo parce que na tango wana papa qui soloki le fils azaki déjà na bakoko lolo ndenge nini ngai janga ninake lubomba susu bana na kobomba susu bana te il faut na lakisa bana po boyeba ke bango bato bakotikala na likambo wana kobomba moko embi deuxième bi ngai te mebilo boyebisaka ngai boye nayokaka na ngai te ntango tata na nga bakangaka ye akomi na mbazangu tre eye oyemema ye akende kishasa bazwi bamachiniste soki combien maitre eza koningana te batuni kimbangu likambo nini ye ozokosalela biso boye alobi te probleme eza na ngai mwasi na ngai na bana na ngai namona bango soki namoni bango nde tosololi nde tokodemare na biso balobi d'accord bakekanga mama mwi na nkambo na ngai kyangani na papa diangenda topei po papa tisolokela mizali naka deja kuna tokomi na mbazangungu babengi mama basololi na papa babengi mutu akisolokele basololi na papa babengi ngai tosololi babengi papa leki basololi eske makambo oyo tosololaka na tata na biso eza na bible na bino deuxième vie yango wana troisième na 1959 bino bato bolobaka o mama mwilu bazalaka na discussion na papa mfumwalongo papa mfumwalongo aye kozwa ngai mutakanga libekende parce mama makambo azokoloba nazosepela nango te tokei biso mibale mama alobi na nga ke kyangani makambo yango eza ya yo te ya biso kaka nadiangenda babundeli funda wana papa mfumwalongo aboli kozwa mais papa mama mundu alobi ke zwa funda parce que simoni ayebisaka nga bongo soki ntango ekoki tika funda epai ya diangenda na ndenge papa mfumwalongo azwaka funda wana mbona tuni bino ntango bapesanaka funda mama na papa mfumwalongo eza na bible na chapitre nini bakomi deja na 3-0 bon na 5 mois tofandi biso misato na nkambo tosali 5 mois tokangi tokangaka biso misato nsima nango kobima na biso mutu akisolokele abimi ake kotika biso dabord mai tokangaka na 5 mois eza na bible na chapitre nini mutu akisolokele ake na poto aketika biso papa yangenda aye na nzoto ya mutu akisolokele aye na nkambo tokundi mutu akisolokele totikali biso mibale tokangi makambo eza na bible na chapitre nini yango nayebisi bino nyonso boza koloba naza koyoka mais oyo ngai nalobi yango bake kosala likambo te papa tokozela soki baexpert basilisi kosala statut na mokuse tokomi le 7 octobre tozokoprepare voyage mpo tozonga na nkambo na le 7 octobre wana baye 7 personnes tokoti na kati ya chambre ya papa 7 personnes pour papa 7 personnes contre papa ye koko lokola boyokake bazalaka balbitre azalaki na ye wana arbitre sikoyo discussion nini statut wana bango baye nango ekomami nini soki yo papa oza liso te balobi ke papa changement mpenza ya makasi eza te mais place ya basecrétaire généraux kaka tosali kamwa modification na place ya consanguinité bosaleli ndenge nini place ya basecrétaire généraux oye bazala mibale na kati ya lingomba il faut bazala 4 parce que RDC eza monene RDC faut bazala 2 plus Angola na Brazzaville bosava et puis deuxième point vous corrigez deuxième point papa tokorige likambo ya consanguinité ndenge tolobaki biso totie révélation divine papa atindi biso tozwa bastati wana oyo asalisaka
botyango nyonso mibale awa atuni révélation divine elingi koloba nini révélation divine elingi koloba bango baexplike papa soki ye otiki biso ye ndenge tie na stati na yo soki ye okufi mwana na yo azwi pouvoir biso nde mwana te biso tolobi soki ye okufi tokokende na nkamba tokende kosala 9 jours ya peko na 9 jours ya peko tokosala ndenge nkolo yesu alobaka na nani na bapotre na ye ke soki naza susu te bokende na Jérusalem bovanda bozela nguya ya tata nzambe koyela bino alors yango mpe biso tokosala tokende na nkamba tokende osambela 9 jours na 9 jours wana tokosala oyo kaka kolenga na kati ya peko wana soki tomoni alengi ata nzinga soki alengi alors yende moto kozala chef spirituel papa lobi nini papa lobi ene ekosalama te ndenge nga nayebisi bino soki bolingi nasinye stati na bino bokende kolongola likambo wana ya révélation divine me botiela ngai likambo ya consanguinité donc na makila na ngai kaka bamosusu bapesi barezo wana o papa makambo esalami na ordinateur eske moyen ya kokorige yango lisusu defin jetu oyo tozalaka ne musicien mpe alobi ke alobi na tata wana papa mpona nini kokosa papa bongo ordinateur nini oyo bakorigaka te me makambo eza na matrice soki boke na place wana botiaki révélation divine boefase botie consanguinité elikambo mpe esili nango ça va bapapa mpe baye kokota papa mbanza donc papa meza aye kokota na papa Charles Diangenda oyo baza de l'autre côté ntango bakoti papa Charles atangeli bato kuna na kati bon baye koyoka mpo bakende kokorige stati yoka mayele basalaki ntango bake kokorige stati esengelaki biso tosala sur 3 jours parce que j'étais question le 8 tozonga na nkambo mais tosali sur 3 jours na ndenge toyaka le 10 mpona kozonga na nkambo bake korige stati bazokoya nango basali batembre bakoma consanguinité jusque là bakamati sikoyo bakole na place ya révélation divine na se révélation divine na likolo consanguinité ntango baye nango baye kopresente ndeko na ngai pardon na bino tokokoloba kaka kombo na ye nzambe alibisa biso bapaka yo balobi papa tala likambo basali batie batembre elingi kolobake mokolo yo kotika biso bakolongola batembre wana ale batikali na révélation divine papa alobi ke baza bato sinie kaka problème ezali te na mokuse ntango signature wana esalami nde le 10 octobre tozwaka moye ya kozonga awa na ntango voilà bitumba liboso ya papa Siboki Mbangu Kyangani ndenge azali awa bato balingaka te ke azala chef spirituel parce que soki papa alobi yango papa conseil direct tokotia tv mais ngai témoin naza angole nazala na esika wana toye na 1999 programme esalamaka inauguration ya ndako oyo inauguration ya amphithéâtre na inauguration ya centenaire na Lubumbashi ndenge papa alobelaka bino na dernière rencontre ya année 2018 le 6 avril ndako efungwani le 11 avril bato moko soki bautaka wapi bakepa ya papa architecte Médard na papa Maifuya azalaki président ya commission bake koyebisa bango ke nokokende kopesa fongola na papa parce que likambo ekangami awa lokola papa Mfuma Longo alalaka na ndako ya mokoto te alors bato mpe bazokweta papa Mfuma Mbanza akoki kolala na ndako oyo te ndako oyo fo ezala ya banganga donc banganga nzambe avant bakota na ndako ya nzambe soki baye donc meme bango bapapa mbele bakovanda wa te c'est sérieux alors ye akoki kolala na ndako oyo
alors nde yango na bato wana bamonaka ke nokokende kopesa ye fungola lokola azalaka moto matata mingi toyeba soki ndenge nini akosala na fungola ezalaka le 11 avril le 11 avril bapapa bato mpe bake kopesa fungola eba papa mfuma mbanza ntango bapesi fungola eba papa mfuma mbanza papa alali na ye na fungola na ye le 12 papa azalaki na baminganga na ye baminganga bamoni eta ya papa balobi te papa okokozwa rebo lokola papa aza na ye comme ça akotisa ndako ya nzambe nde ntango mpe papa ye awuti na ngombe mpo ntango na banda kolala mingi na ngombe litsuka ntango aye papa mpe ayebisi eke no papa yo moto okokotisa ndako ya nzambe ngai badoktere balobi na vanda papa mpe atie tembe te akosi ntango nyonso na ndako ya nzambe biso totikali na biso na papa kayombo na ngai na ye papa ngonga moko boye vers ba 11 papa atuni biso fungola botiaki ba papa ye moko kopaki yango na place na ye abutala na place kinganga tokezwa fungola toye topesi ayikosimba ngai ti tozwi ye toye topaloki yawa na ndenge ayaka kofungola toyebisi architecte na président ya commission bakoteli kuna na kati nde tokeye na kati ti kuna na chambre na ye amona mbeto na kati ya chambre alobi oyo chambre ya nani oyo papa ya yo ya ngai meza deja na mbeto ingénieur expliqué te papa ntango totongaka bandako tolatisaka modongo tosi tolati mbeto oyo mutu nano alati papa ya yo moko alobi bokovandisaka tovandisi asambeli olatisaka tolatisi kite bimi wana toza le 12 avril date oyo papa bado mama moyo apesaka bakarte na batei ya liboso nde date tokotana na ndako alo ntango babimi na ndako ya nzambe bazolanda papa parce que ntango wana honere bandaki kopesa makuna na musée 1 balingi bakende kuna nga nabimi na balcon nabengi bangalobi bozonga awa papa aza deja awa vraiment bandeko na ngai ezalaka mpasi soki tozalaka na banzambe te mbele tokufaka mokolo wana babi oyo eza complot ya kayombo na nzinga pourkui bino bokoti papa na ndako nani moto atindi bino biso te ye moko tovandaki na ndako akamati nzela alobi to ya kotika ye na ndenge tosengaka bolimbisi na baoyo basambisaka biso mais papa akotaka na ndako oyo le 12 na kasi papa représenta umba ntina azokoloba awa aza témoin oculaire ayebi yango malamu etokotaka le 12 awa alors lokola programme esalamaka te apres inauguration awa fo tokende na Kinshasa nde le 19 avril tolongwe awa ndenge tokendaka na Kinshasa mpona inauguration ya amphithéâtre tokei papa a inauguré un amphithéâtre na canal ya Didier Mumengi oyo azalaka ministre de l'information na période wana aye afungoli amphithéâtre alors sikoyo tozoka se préparer mpo tokende Lubumbashi alors mpo tokende Lubumbashi donc faut na programme fo fungwama le 25 mai na mbotama ya papa alors tokomi na le 24 mai papa mfuma mbanza ndenge azali awa naye ndoyi na ye akenda bambeto na bango ezalaki parallele boye alors biso tobando nalela na kati na mutu wana le 24 oya kotanela ntongo le 25 basaliki mpa na bango ntango basaliki mpa na bango owana mosusu abandi kopema na fumumeza twala nsambi papa meza pesa kuna fungola nzoka nde basi batikaki na bango biso bakendeki na bango deja Lubumbashi baketambula na bango balobeli wana bango mibale ale yeskivere ntango alamuki papa libse ntango alamuki ale mutazinga ale papa mais papa bozokoyeba te makambo azokoloba papa makambo nini lokola eza makambo abila mibale bili bato bazokosala bateatre na bino bakei bazongi na bango alors tosambeli na ndenge ntongo yaki kotana alors
le même jour papa même les boucs azope mane malamu kone sika ya zali aye na Kinshasa tango aye lokola moni que journée est ratée pour na kufungola ndako nzambe ya nani ne atoni papa fuma mbanza alobi papa est-ce que yo moto ekopende ou bien papa Simon papa fuma mbanza azongiseli alobi bivuvu bien ele biena ngatu mono ngatu yani alobi baespoir des amis bale tanto ngai tanto ye même ebuka tuna alobi papa mais yebisa ngai soki yo moto kopende nakoyeba ndenge nini nakobongama soki mpe papa Simon nakoyeba ndenge nakobongama papa alobi ndenge nayebisi yo ungai uye okoyeba moka mokolo wana atoni pour la troisième fois papa azongisi ndenge nga nayebisi yo bon finalement même lebuka mpe na ye totikali ka totikali biso mibale kaka nalobi papa ngai yebisa ngai yo moto ke tofongola ndako nzambe to papa Simo moto ke tofongola ndako nzambe atali nga sui atuni nga mbumba te iyo mbumba donc confidence nalobi ingeta papa na ye alobi ngai te moto nakokende moto akende kofongola ndako nzambe ezali papa Simo kasi koyebisa moto te awa na kati ya chambre tozali mpe bandeko na nyonso tuko tovandaka koyebisa bango te bosava nabomi na ngai likambo tovandi date ekopesama ekofungama le 29 juillet le 29 juillet parce que ezali date oyo fumalongo asala accident na lukulu nde yango ekende kofungama nani ndako azabi ya centenaire bosava tozongi na nkamba tozongi na nkamba tokomi le 26 juillet tokomi le 26 juillet mouvement ayekaka ndenge nini tozokende alors tokoti mozole ntango tokoti mozole papa azwi fleur ntango azwi fleur tobimi na ntango wana poste 5 oyo ezalaka nano awa kote bamisie bazokoyembela ezalaka quelque part wana alors te kokuta bapapa umba wana na bapapa batantu ntango tobimi papa ayebisi bango mutaka bantu kutikala na ntambo ngai nake kobundela entre ya nani ya ndako ya nzambe ya lubumbashi obomba mboka malambo oyoki papa akokende lubumbashi bosama tokei biso wana le 26 tokomi na Kinshasa le 27 to se prépare balobi nini tokokende na avion présidentielle alors fait président Kabila nani Laurent azalaki na bibi akende kosala baréunion ministérielle na nani na Lubumbashi akokende le 28 na le 28 wana baketika ye après ça bayi kozongela papa ça d'accord bon président akei le 28 juillet wana lobi ndako nzambe fo efungwama parce que date yango epesamaki na mokuse tozeli avion etikali kozonga te tolali tokomi le 29 na ntongo le 29 na ntongo tokoti na laboratoire ntango tosilisi programme na biso na labo il faut tobima papa sambeli papa kayombo ayebisi papa alobi papa mwa ndako mbongo eza na nga ekokoka délégation ya 15 personnes na ye moko papa 16 personnes alors soki ekokotika nga nakende na nani na agence nakende osomba babillet ya 16 personnes comme ça okende ofongola ndako ya nzambe parce que ndako ya nzambe wana eza teke ya alimisanga esika ye azali parce que azokolanda eza teke ya bana mais ezali yo moko papa il faut kokende kofongola yango donc tovandi na kati ya labo bandeko na nga litanga nazali awa toza kaka wana papa azoloba te papa avandaki na ye azoloba te na suka papa abengi ngai mutazinga awe papa eloko nini kaka tozi kosala awa papa mais moninga na ngai ayebisi makambo alinga kende kosomba babillet pe sa réponse comme ça bimazo akoma kende kosomba babillet po biso tovoyage parce que tolingi tokende kotala pe wana bapapa chambre soki mpe akei deja na yebi te wana akomisi nga deja alobi papa zinga okoyeba lubumbashi nga nalobi esava mfuma mbanza lelo na kozwa ye lokuta me soki tekomi kaka kuna na lubumbashi nesika na kolobelaki apa
papa on va bien pour lui sur le bagalukuta de le kuta parce que tu commis dans le Lubumbashi. Donc quand on a eu papa de moi là papa fandi na sans réponse abadisi mutazinga est-ce que tu peux pas vivre na place et faire photos dans la kaka ao et pourtant dans il fallait peut-être bon nazui papa alors ndeko nanga azoyo kanga shika yazali donc appeli qui pelekesi donc tango bibi akamati ba mbongo nyonso tuwa na ya azwaka parce que azwaka pe bato ba kokaki kokete ko voyager na voyage papa akezo ngisa ba mbongo na bango pona ko se décharger na ba makambo na mukuse papa tobimi secrétaire général adjoint papa Mukalai aipa ya papa le quoi si quoi rentré peut na Lubumbashi si quoi va secrétaire général na yo nazo peut na Lubumbashi yemi sangali kamoni na kidogoloba na bandimi na yo kuna papa fumambaza lobi parce que yena kiko papa na kiko yena lingala papa le ayisinga ke yebi saye ati ndo yeni sabango janga ni alobi mwete na dino lalobi papa Mukalai papa alobi kene ko yebi sabango papa tendele bango bote papa ngai na ga secrétaire général adjoint okoki kopesanga charge nyonso tu comme ça nakende koyebisa mpona kolenisa bandimi na yo lokola yo okei te azongeli alobi enda kubatelelaki angali katelele jambete tiao papa alobi yeyebisa bango tangani alobi bote na bango donc papa Mukalai esika azali azoyokanga abitelemisika te alors papa adejeuner aye kota ndako nzambe ntango akuti ndako nzambe le 29 juillet wana nde date ekopesamela ke ndako nzambe ekofungwama kaka le 12 septembre date anniversaire ya kobotama ya papa Simon Kimbangu kokangama na ye ainsi de suite ndenge toyebeli yango alors ntango annonce date wana bato nyonso tu toyoki tokomi le 4 juillet pardon le 4 août tosali fête ya la jeunesse oyebi yango malamu alors ntango tobimi la fête mbala moko papa Dembanza 2 aye koyebisa biso ke papa lobi le 5 août tozokota nkambo tozokota nkambo tobongisi babiloko le 5 août tokota na nkambo toleki na kiemba esika papa tikelaka biso ntango tokomi na kiemba wana toye kokuta 2 personnes tokuti 2 personnes ngai na banda kozala na liboso na kiti nafungoli portier na papa ntango nafungoli portier bato wana bazalaki ya kotelema bazosola na papa ngai mpe nazala kotelema me bandeko na ngai napakili kiti eza soki kopakili gato olobaka na kikongo matelu loki nafungoli bapavillon nyonso me natikalaka koyoka talikambo moko te bato mibale wana basololi na papa Fumambaza yene banza te aza kuna na gauche ngai natikalaka koyoka talikambo moko te aza na yo wana ndenge azokoyoka ngai na ndenge basilisaki nakangi portier ale bato wana bakei biso mpe tokoti na ntambo banda tokota na nkambo ntango wana papa tikalaki kokende so Kinshasa te programme nyonso tu apesaki deje pa ya tata na ye wana ezalaka le 5 août tokoti na kati ya nkambo alors tokomi le 7 septembre sikoyo tozokende le 12 septembre tokomi le 7 septembre nde oyo papa ayebisaka bino jour wana tokei papa kayombo ngai ndenge tokendaka na papa na ye moko papa Dembanza te tokomi na kati kuna biso totikali na porte bango bakoti ti kuna na podium bakomi kuna oyo basalaki biso toyebi te ntango babimi baye koraproche biso nde toye na biso ntango toye awa kakao awa na nani awa na entre awa papa akotaka so na kati te nde esika makambo oyo papa alobelaka jour wana soki oza koserapele nango abandi kotuna ndeko na ngaka yo eske ye ti mokolo lelo oyebaka papa Simon te oligi asala makambusi alamusa bibembe bongo koyebaka azali nani na mbala moko papa
bazwi décision na bato oyo babandaki kolinga kotambola na ye te abengi bango mbala moko baye awa bobongama bozokokende na papa Simon mpona kobundela intere ya ndako ya nzambe ya Lubumbashi sika sikoyo babandi kobongama awa na nkamba tina baplace wana bango babanda kovanda bamosusu bazwi nzela leseti wana batei ye nani Kayombo pembeni wana azalaki papa alobi na ye kimbo nge papa Simon ya Kayombo iluta kuenda i papa Simon wilu papa merci nge papa Nzinga tusala kwetu wilu ale sikoyo conscience zoki vous comprenez oui kolo yiso alobaka lokuta te alobaki ye te mutakopende nani mutakopende papa Simon ekokani na mokolo wana ezalaka le 7 septembre 1999 kokeka ya papa bango bakendaka na ye bozali kozonga na ye makambo alobaka na Kinshasa bakinwa boyebi yango ayebisa alobelaka bino lisese ya koka moko babanda kotika na tata na mama tokolobela yango te bosi boyoka yango na ndenge alobaki ke kokaka so miso te lisese wana bendelaka bino biso tozalaka na biso na nkamba na toyokaka yango kofanda pete atikalaka so kofanda te alors ntango papa azongi na nkamba nde papa ase décharge complètement ke baplace nyonso tu sikoyo nga nakokaki kopende na kopende susu te papa moto akopende mais sikoyo bambuta eza teke bafuti ngambo oyo bandimaki kotambola na ye ezali papa représentant umba ndenge aza wana na papa batatu le reste tout baboyaka parce que bali kotambola na mwana te baplace nyonso tu wana mambulu matakuluzu kikoka pardona ni non nazoya na bomba mboko kikulukuta na kazangulu me aye kosukisa na bomba alors koketa ya bomba ezalaka le 6 octobre ntango papa akei nde sikoyo moninga na nga akoya kozala convaincu ke papa Simon azali nani nakanisi bomonaka foto moko oyo bandeko bato ya presse basala incarnation ya papa Simon Kimbangu papa Diangenda na papa oyo aza na biso awa alors ntango toza na laboratoire tosilisi papa sikoyo na libondeli na ye bolandanga malamu mungongo se mwane mwanda velela tata nzambi sakumuna tata wele kupema mkwena baka nitu yankaka kinzemu tata nzambe pambola papa ya tata oyo akei na nani na boma mpona kozwa nzoto ya koko kinzemu azongeli tata nzambe sakumuna papa Joseph wele kupema mkwena baka nitu yankaka kinzemu tata nzambe pambola papa Joseph oyo akei kozwa nzoto ya koko kinzemu azongeli tata nzambe salisa papa Simon wele mubaka nitu yankaka kinzemu batu boni wana na mutu nini na mutu boko ndekango wana ndeko nanga ndenge tozaka na laboratoire azaka na bande cassette eza na ye wana azokuenregistre ntango tosilisi nde tobimi na biso ta tobimi abenginga mpo bapesanga kombo wek mpo nga napesa nani na dictionnaire ya anglais natia kombo nani momoko oyo ezalaka te donc wek babenginga wek abenginga wek nzoka nde papa Simon donc aza 3 personnes en Dieu na le bien kasi yo odutaka mpona yebisaka yo mbala na bango mokolo mosusu defin lakis musicien tromboniste monsieur Matati aye na problème ntango aye na problème moye azwa papa eza te akei mpa bandeko na nga bandeko balobi non papa kaka mpona problème wana bon acontinue aye mpa na ngai alobi papa Nzinga problème ngai naza nango me moye nazwa papa eza nta kosala ninga alobi
papa Simon azali kolo kuna mata kuna na etage kuna boke tokutana na papa Simon o expose problème naye bango nyonso tu baza eloko moko mais likambo wana deve lakis abomba yango ake papa mpe arésoudre le problème naye azwi solution ya kitoko mais aye koloba na ngai aye koyebisa ngai likambo yango ntango papa aza lisusu te alobi papa nzinga nandimi likambo oyebisaka ngai lelo namoniki papa Simon ye moto atikali na pouvoir alors ntango événement wana eleki papa aye na nzoto akokoki nzembo nzoto akokoki nzembo eye babongisi makambo ya communion mokolo wana mpe papa moto atambulisaka papa adécide alobi malgré olesaki communion na lubumbashi me nalingi awa na kati ya nkamba parce que banganga nyonso tu baange nyonso tu baoyo nyonso tu bakenda basalelaka nzambe bazali awa yango il faut parce que communion oyo tozwaka wana biso tokanisaka peut-être biso moko kaka bato tozwaka yango ti tozwaka communion wana na baweki bayaka wana kozwa bacommunion tozwa chance papa ayebisa biso makambo wana yango momonaka mbala mosusu bato bazokoyeba te esika bazobuta te to esika bazokende te alors papa asalisi communion nde ntango likambo wana eleki toye kokoma na le 5 décembre 1999 na le 5 décembre 1999 nini esalamaka papa ayebisi ngai nayebisa papa e papa kokende na mboka kisuka te okozala awa pardon avant okende fo olaka ye papa mpe ayebisi ngai ngai mikolo nyonso twavanga kende tobondelaka bongo na ye akolaka ndenge nini nakokende te mpele asaka olaka ye na ndenge tovandaka ti papa tovandi na ye awa tina ba extam ere ekoki papa ti ndenge alobi aza wapi na alobi papa aza place te kende kozwa ye na ye kobenga papa esika ye azalaka na ndenge tokotaka papa atindi ye azwa fungola esika ye abombaka bo parce que remise de prise ya fungola esalama depuis le 14 novembre 1996 oyo papa asala première remise de prise na papa azali yango alors oyo sikoyo ya le 5 netoke kuna na lungu alors mpona rappel na bino yango nalobaki oyo alingi kozwa biki azwi biki parce que bato mosusu bakoya kolimola makambo yango na ndenge mosusu le 5 décembre wana nayebi te soki tozalaka na souvenance ya date wana eza date oyo papa kisoloki le fils akufaka na afrique du sud ezali mpe date nakanisi papa diomali aza wana azolandanga ezali date oyo tozalaka na brazzaville na ye moko papa azali awa akendaka kunzulu alors ntango ake kunzulu nde kuna message elandaka ye ke papa azobengisa ye atikala kozwa nzoto ya papa kisolokele fils na njini na aéroport ya njini mpe komemango awa na nkamba nde ndenge yango esalamaka alo date wana le 5 yango mpe tokotaka na mozole ntango tokoti na mozole tokomi kuna na podium bango mibale batikali papa alobi na biso bokota na bafrere nde tokota na bafrere kuna bango babongisi makambo na bango nde mokolo papa alobaka na ye te ngai tangani natikali so mwana na yo te pardon natikali susu tata na yo te banda mokolo ya lelo soki nazokokosa ntango ya koloba na ye ke nzinga kosi banda mokolo ya lelo ye nde tata na ngai mabota nyonso ekoya epai na yo ngai nakomi mwana yo nde tata kuna na lumbu nde tosali nde mwana ntango basilisi nde ye moko papa abengi biso ezalaka na ngomba nini wana lobosala makambo wana tozalaka na zero yene papa na zero te ingeta papa nkote na zero yene na ndenge tobimaka na mozole toye papa mpe akatiaka susu te totalelaka ntongo awa nde la vie na biso econtinue ti bamakambo mosusu oyo ya ba 2001
ye kobakisa ba me wana tokolobela ngo mokolo so tokozwa temps soki tokozala toujours en vie nde na yango eloko ezalaki na biso ndenge nauti koloba mpe nga naye kofuta niongo na nga parce que naza témoin oculaire makambo wana eza famille na nga te mwaye namemango na lwanda eza te ilifo nalobela ngo awa na nkamba mpo esalamela awa ngolo na ngo mpe azali awa parce que mingi toyimayimaka mpe mingi tolobaka ke papa ndenge azali awa batiaki ye biso te tobongisaki mpo totia ye eza bato te babongisaki mpo batia ye donc likambo na bango bakanga yango utakala nakanisi bolandi banaissance ndenge papa représentant wumba awuti kolobela biso yango ndenge nini esalami na papa simo kimbangu ndenge nini esalami na papa diangenda ndenge nini ye kosalama na ye ndenge toyoki mpe na mateyi tobanga donc eloko nalingi ni koexplike bino soki omoni mutu aza kotosa papa te donc boyebaka keti mutu wana aza na groupe ya révélation divine bozolakanga mutu akosangini te oyo aza na kosangini te na makila ya papa simo kimbangu kiangani ndenge azali awa soki alebi likambo ndenge papa katemo alobaka na biso papa soki alobi likambo tokosala nini tokoloba iyo bongo te wana nde fo boyeba ke wana nde consanguinité makila ya papa simoki soki omoni mutu azokotosa nde papa te papa alobi boye ye abongoli boye elingi koloba mutu wana aza mutu ya révélation di aza mutu alingomba mosusu aza nsima ya papa te me biso bato toza nsima ya papa tolanda papa ndenge papa conseil direct aza kolobela biso ntango nyonso lelo ngai mwana na bino ndeko na bino tata na bino naye kose defule mpo kobela eza lokola convocation oyo eleki na nga okokondima te mais c'est sérieux bango moko basaliki nga nazala soki tembele boyokai kaka zinga kuna alala me na makasi na bango lokola namonani yango naye kolongola charge oyo tozala na botosi toyoka tozala na hypocrisie te tozala na hypocrisie te papa azali nzambe me tozo kosala makambo mosusu pour papa nous mourons d'accord est-ce que komourir yango eza se ya motema mpenza ubie komourir yango eza ya bunoko parce que soki komourir ya bunoko okoka koya koloba mpe makambo ya boye te parce que okobanga mpo na nini na butu bakoya me lokola baza na bango awa ndenge bakoya ndenge asalaka soki ozokoyelanga bino moko boyebi bolimbisa ngai oyo bayaka kolukanga ndenge atiaka luboko olingi okoma na mbeto ye atie liboko na ye wambunda koyokokuna ebimaka mpenza lokola gri mpenza ale apakoli yo oye kolukanga okozwanga te parce que ayebi ke peut-être likambo moko to mibale eza na nga nano oyo nakoki koloba mpona kolendisa bandeko na biso surtout bana bamosusu babondami na 2001 lelo bakomi déjà na 19 ans esengeli bavivre bahistoire oyo bayeba yango bayeba kososola yango parce que bakoya koloba na bakolukuta papa mbeza aza ndeko makambo alobaka ezali bakomantere mais ngai naza mozobo si nangole donc boyeba yango naza témoin oculaire na témoin yango okombo ya tata mwana mpe tata molimo santo amen. Merci papa Daniel lokola obimisi mbumba na yo okokokelela makambo obondama na oboni date na naissance 1951 côté date ilokota na nkamba nakota na nkamba le
1974 ingeta date nino baloga na papa Mfumambanza. Bon, kozala na papa Mfumambanza ezaki mibale. Oya liboso wana fungam na manako jambo na kombeki tsuka. Mokolina. Donc na koloba ke na 74 kaka wana ndi na bandaki kozala na papa parce que yo mutu bandako yamba biso na kombeki tsuka. Yango kana lingaki. Jangan kana ngaki merci Papa Daniel. Ndenge Papa Daniel za ko ba labo amso Papa labo ni na wa. Donc Papa soka selisi makambo nyonso alati bamone ba kotana eske Papa alati kitoko ye ndenge nini. Ye wana ba ko lo wane labo amso ba kotana soki labo amso ikika labo ba ba soki la bosse qui m'a caponé c'est papa va bi masika la TikTok ko vendenge nini ndengwana merci okoki kozonga na Papa Daniel biso nyonso tolandi ndenge ose défoulé ndenge olobeli yango c'est vrai que napena bana kozala témoin na makambo nyonso wana mais stati wana ubasanaki wana suka baba Mfumambanza ipsi angembenza bonga nkanda mnyawotso noka misino nwani kwa bonga lunga tiki no leloyo kwanzi da wotso no na maboko papa simo ki manke ndani udamanda tamu wana donge ba mikanda wani za sinete ila na maboko na hii sasa msaranga boy mbe nkanda myanta kambe mvuma kumatatu fe miaka misino kwa ni kamyena creo que son aquí de mano zoma na Papa Daniel merci benjenuye donc bokolim sabiso toke musika mingi mais Papa Shambo ya lobieke lokolai bangote batu bazalaka na makambo mingi o itali ndako nzambe Lubumbashi mingi pe bazalianga bazalaka na Papa Shambo ye pa monete aba moi témoignage à moke donc motema ne balobaka na kikomisa kofisa ye soka bimisi likambo donc kasi Papa Shambo lega kasi okubimisa teke oyo koblesse bato c'est la français balobaka que la vérité fait quoi na kombo tata mwana pe tata Molimo Santo papa te blessé batete me batunde bakoyoka pasi na momoko po ata papa nzinga atangaki bakombo te me yebanaki po bisika baza kosala bastatut biso mpe tozala kokoma esika wana toleki esika nalingi kolobela ezali esika papa nzinga alobi biso bato totiaki ye mpona kolakisa monene ya papa simo kimankiangani mpe eloko nini azali bandeko na biso ya Ajax bayembaka nzembo akufi na 15h abotami na 15h mais soki totali na ngonga wana 15h ya Kinshasa obi ya awa ezali 16h ya Lubumbashi mais le gouvernement Papa Simo Kimbangu akufelaki na 15h ya Lubumbashi donc veut dire 14h ya est-ce que kokani bobanga te po likambo eza na nzela nango Papa Simo Kimbangu avant atika biso akanga mpepo abetaki 3 fois Michopo ebimaki ntango Michopo ezobima na 15h Michopo eforme Papa Simo Kimbangu Kianga est-ce que moto akokotia ye likambo wana epesaka ngai révélation ntango Papa Simo Kimbangu Kianga nayaki na Kiboko ntango nazwi parole nabimisi yango azalaki na tribune aye abetinga na mapeka tika
nga na yebisi yango mpo na nini nalobaki papa lokola oye na mboka oyo zongisa mitiopo na kati ya libumu mpo biloko ya mboka oyo ntango okolia ezonga na kati ya yo kimangisi oyi mpo soki moto baforme na mitiopo akozala na nzala ya kolia donc batiaki ye te ye moko moto amisiaka kimangisi oyi akolinga kolia soki alingi kosala biso plaisir mais soki te akolinga kolia te biso tokolia tomimi na ndako ya nzambe toyoki eza mais tovandisi awa ti akoti 5 heures alongo awa 12 heures mpona kokota mais biso toleki nsima tole eza bongo te mpo na nini ya avandi bongo lokola ezalaki ntan na ngai te nalingaka kopesa kaka wana moke jour ya le 26 oyo bati présentation na ye alobaki lelo botali ngai naza mokuse mais soki nabombami nsima ya bandeko na ngai eske bakomona nga lelo abombami ubi abombami bandeko na ye te eske bazomona ye nasilisi nakomotali mosanto amen. Merci. Mutuna témoignage na ye. Yango biso nyonso na banza tozwi mayele na biso bato bali na nkamba na oyo babali kolanda biso na monde mobimba oyo bali bakimbangiste na oyo mpe basinteresaka na barencontre to na histoire na biso ya kimbangisme na banza tozwi mwa mayele nyonso wana ekei kaka ndenge nabandelaki yango ete mwana wana novicien kasi kimbangiste mais azali nani kodute na puissance spirituelle ya papa Simon Kimbangu koloba ete na 20 kenye ezalaki ndenge mosusu na ntango ya bapapa mpe ezalaki ndenge mosusu na ntango ya papa Simon Kimbangu mpe ndenge mosusu tolobelaka ngo kasi tolandi ndenge bapapa pase bauti kotangela biso banda papa Katembo na papa Umba tozwa mayele surtout biso bato fani na nkamba ndenge babaza kokebisa biso mpona lelo tosukisi wana okomba tata mwana mpe molimo santo amen. Merci papa Benza tolandi maloba na yo tolaki mpe maloba ya papa maloba papa liakenda motima tolandi papa Nzinga papa Sambuye tokutanaki na papa Sambuye na liboko ndenge alobi lowe na Chikapa Kamonia ti bamboka nyonso okuta ye na liboko me apesa nga diama te ya solo bya lokuta mpona nini opesa nga diama te pesa micro ziwolka besoin koluka mbongo me apesi nga diama te kimangiso yi solo papa napesaki yo diama te me napesaki yo esengo tokutani na papa na Chikapa papa tuninga ozokende wapi nga nalobi papa nazokende na Diboko c'était dimanche c'était na 90 alors papa alobi na nga mpe nazalaki na posa kokende na Diboko kasi bayebisi ngai bato natindaki balobi kuna mbongo eza te nalo papa mbongo nyonso naza nango nazwa na mboka wana nasengi yo nga nazokende lobi lendi nakokoma mardi samedi oyela biso alobi
Simon Azoyao. Lokola paroisse na biso ezalaki en face ya weze mpona kozwa mituka ya kokende na Diboko bato bakokolandela lupango na ngai ata 4 jours soki nakomi na Diboko il faut baya kopesanga biloko kolia nabengi bato ya weze oyo apesaka nga mbongo azoya soki alali ezaza nakomema biloko na bino te nazwi kamio mosusu natindi gauche droite ngombe monani bataba bameme samedi bakofwa longo aye ntango aye so le tobongamaki te ndenge alobaki le tobongamaki mpo tozalaki bato ale kili te bandi nazwi mikro nayebisi bato ya mboka nalobi na Chikapa tosalaki toute la journée tozwaki mbongo 300 000 zaïre me bayebisaki papa ke mbongo ezalaka wati nalingi dans 5 minutes tozongisa nano 300 zaïre wana tokomi 3 minutes 1 700 000 zaïre na maboko ya papa papa ozwaki esengo te alors ngai napesaka jama te natikala bango nyonso nazwa natikala kosala jama te natrouva na jama lokuta assassinat naboyaki yango wana papa loko nasimbaki jama na maboko te moye napesa jama ezalaki te ezalaki nango nango ezalaki papa bakade ya jama ozwaki yango bakade ya jama papa azwi rage na ye ebende yango banani babenda yango bayo otambolaki na bango papa bomoni sikopa pasi alors biso tosakitaki na likambo wana papa ozwaki na moto ozwaki na avion nazwaki na avion merci beaucoup papa bon pokoyoka jama mbongo nasengaki na papa ototonga résidence kuna na Chikapa po papa komelaka kuna papa mfumalon papa ne yango nakomaki bisika nyonso wana ndambo na tika esila me ntango bapesi rapport epai ya papa mfumalon papa ne agenda papa tozotongela yo ndambo kuna na Chikapa wana na yo azotonga ndambo ekozala ya ye moko Oui? Ouais, ouais. J'arrête ça.